Bien-aimé dans le Seigneur, ma passion, notre bisiko zali na komones. Bien-aimé dans la biso bandingo, na biso bolomingo, na biso ya sambo, na biso ya prière. Bisika ozali bien-aimé, bonga oyo epesa melio. Bisika ozali bonga oyo bien-aimé eza bénéfique pour nous. Bien-aimé na lingi poko lelo eza bénéfique pour na famille na yo. Bien-aimé bisika ozali na zoe biso kaka ndenge papa le baka le sambo pour la kati. Bien-aimé dans le Seigneur na zoe biso que le sambo ne se kosala poko lelo na zoe biso ozore sima yango. Prière nyonso bien-aimé ko ebandeli tisuka. Bien-aimé na zoe biso yo. Le sambo nyonso yo ko bondele pa ya Nzambe na zoe biso azo ya nula yo. Bien-aimé na zoe biso 2021 eza 2022. Soki 2020 échoué qui 21 au échoué. Soki 2020 makambo esimba ki te 2021 ekosimba. Bien-aimé soki 2020 makambo na efongwama ki te 2021 ekofungwama. Bien-aimé eloko na zoe biso 2021 oko échoué te. Bien-aimé na zoe biso 2021 ozo resi. Ata libanga ndenge ezalaki liboso na yo. Ata libula ndenge libafongolaki. Ata bitumba ndenge etelema na famille contre vie na yo. Bien-aimé na zoe biso yo. Pona yo Nzambe aza capable ya kotelemisa moi ndenge atelemisaka moi na temps ya Josué. Bien-aimé na zoe biso na lingi tobondela. Nzambe atelemisaki moi. Nzambe afongolaki ebale. Nzambe atambolaki likola mai. Nzambe abongolaka ba vie, abongolaka ba situation. Na zoe biso poko lope Nzambe wana zobongola vie na yo. Bien-aimé na lingi tosambela, na lingi tobondela. Bisiko zali makanisa ezala concentré et bisiko zali éviter distraction. Pour Nzambe tosangani wa bien-aimé aza Nzambe biyano. Aza Nzambe solution. Oh bisika mela muto suki ya yezo banda. Bisika mtazo mona impossible, ya zo mona ngo possible. Bien-aimé na lingi poko lope Nzambe wana confiance. Atazanga ki libala, atazanga ki kobota, atazanga ki musala, atazanga ki mbongo. Bien-aimé na zoe biso aza capable na nyoso. Yango na lingi bisiko zali pesa Nzambe la confiance. Na zo linga bisiko zali to banda siko kobondela. Bien-aimé sujet na biso liboso za kokumisa na bon Nzambe akotisi biso ane ya sika. Nzambe ya pesi biso pema na bomoy. Nzambe ya bateli biso. Nzambe ya sali biso ngolu ya komona ane. Bele ba moni yango te. Bien-aimé na lingi bisiko zali to zala reconnaissant. Bien-aimé toko pesa biso kilo kumute. Na lingi bisiko zali otombola. Parce que la Bible dit que toute personne qui respire du Seigneur peut s'embellir na kombo na Yesu. Yawe na kokumisa supe kole okole. Yawe na kotombola kombo na yo baba. Jambe na nguya na korondre grâce Seigneur. Na maso sali yawe. Na pema we pesi. Na makasho pesi. Yawe na zo pambola yo. Zambalo na yambalo kumu. Pona maso sali na popo lokole. Yawe na pesio merci. Poete bele ba moni angote. Yawe na pesio merci. Poete bele ba komi angote. Yawe na pesio merci. Poete bele na pokole. Yawe ba sope mate. Yawe na zobele na yo Seigneur. Zwalo kumukole. Yawe kumama na yo. Elombe sanzolama. Elombe lietelama. Yawe na kumisa na nikole. Yondo bateli. Yondo bombi. Yondo epanye. Yondo lengi sikole. Nganganelenga. Yawe kumama. Yawe sanzolama. Yawe nietolama. Yondo pesi makasi. Yondo pesi kimia. Yondo pesi musala. Yondo pesi libala. Yondo pesi mabota. Yondo pesi nyoso. Mo pesi na nyoso na zo kumisa ye. Yawe sanzolama na ye. Elombe nietolama. Elombe tomama. Yawe botole le Seigneur. Mususozate yawe yako kumisa. Yawe mutusozate baba yako tombola. Momelese yo Nzambe. Momelese yo kole. Elombe tomama na ye. Remettre dans des circonstances. Nzambe ya bongola kama situation. Yawe bisika bataki na bui. Ezala ki wana pena koepanye. Bisika bataki mitamu. Ezala ki wana yawe pena kolomela. Nzambe na luya. Eza Nzambe comparable. Eza Nzambe na buli melengi. Eza inegalable kole. Eza verside yawe. Sanjela melei. Sanjela mashadai. Sanjela majova jure. Jova la fana zo kumisa ye. Epesinga pema yo fele. Obatelinga yo fele. Elekisinga yo fele. Yawe na pese ni na maso sali. Na pese ni na maso kotisi. Yawe na merita kite kote ma popole. Yawe sali na ingeli. Kuna mana yo sambale la pena ngole sali. Kuna mana pena graso yawe sopili kolena. Yawe na zopa mole pena bolime. Yawe na zopa mole pena fidelite. Malke mabena ngai kole. Yawe tali yango te bateli ngai. Malke mabena ngai kole. Yawe tali yango te pesi na pema na bomoy. Malke mabena ngai kole. Yawe tali yango te yawe nisi na Nzambe na bolime. Kuma
Kumama Shaddai, Kumama le Tobriyo du matin, Yahweh n'a pas mené, l'homme de Galilée Sanjelama, l'homme de Galilée Kumama, l'homme de Galilée Tombama, Yahweh Tombama la ye, Yahweh Sanjelama, Yahweh Nietolama, Yahweh Mosusute Yahweh, Bobele Seye Nzambe, Yende Bande Lupesuka, Yende Bande Lupesuka, Yende Bande Lupesuka, Yende Lilo Wana Bomo, Yende Lilo Bayasuka, oh Nzambe na Muya, Kumama Nokole, Niseko Basantu, Makasa Basantu, Pema Basantu, Yahweh na Zopambola ye, Yahweh na Sanjoli Okole, Elome Tombama na ye, Elome Tombama, Elome Tombama pona Neasika, Elome Tombama Yahweh pona Pemo Pesi, Elome Tombama Kole, pona Aneo Kotisi Yahweh, Yahweh na Somisela Yoni na Masosali, Yahweh na Pesoni na Masopekisi, Kono Bongina Lokumu, Yahweh Bongina Lokumu, Yahweh Yondo Bongina Lokumu, Shade Yondo Bongina Lokumu, Yahweh Yondo Bongina Lokumu, Yahweh Popole Kole Yondo Bongina Lokumu Kole, Yahweh Kumama, Yahweh Sangelama, Yahweh Kumama, Yahweh Sangelama, Yahweh Netolama Kole, Sambalela, Mofongo Libanzela, Mofongo Libikike, Yahweh Napambolie, Yahweh Pambolama, Yahweh Sangelama, Yahweh Netolama, Naso Pambole Kole, Naso Sangelama, Yahweh, Elome Netolama, Elome Tombama, Elome Kumama, Elome Pambolama, Yahweh Kumama na ye, Elome Kumama, Elome Kumama, Elome Kumama, Elome Kumama, Yahweh Kumama Kole, Zambela Muya, Mabele na situation, Mabele na kamu, Mabele na fuabatu, na peso na sikole, na peso na siyawe, Mabele na niseme, Yende na kanzele kama, Yende na kudibele, Yende na pesi na bala, Yende na pesi na boka, Yende na pesi na sala, Yende na pesi na kika, Yende na pesi na semo, Yende na pesi na meme, Yende na pesi na pema, Yende na pesi na mesi, Zambalela, Kumama Mekele, Kumama Mekele, Eleme Kumama, Eleme Kumama, Ezanzelena, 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 Yahweh Kumama, Eleme Sanjelama. Bien-aimés des Seigneurs, tous ensemble. L'émission 2021, bien-aimés, il faut Zamba faire ici. 2021, bien-aimés, il faut Zamba Mema Musika. 2021, il faut Zamba Matissa au niveau. Bien-aimés, Seigneur, parfois, il faut battre. Vu ce que je veux avancer, bien-aimés, ils sont capables de faire avancer. Ceux qui viennent à Simba, ils sont capables de faire que vienne à Simba. Bien-aimés, ils sont Mutuana. Ils sont capables de faire Atama Kambozo Simba, Yakapo Simba. Atama Kambozo marché, Yakapo marché. Bien-aimés, ils sont Bondela. Aujourd'hui, ça Zamba 2021, aujourd'hui, ça Kolo, Asopa présence de la vie. Aujourd'hui, ça Zamba 2021. Azala guide na yo. Aujourd'hui Sanzambe 2021 atambwisa yo. Bien-aimé muto Zamba zotambwisa ko chouete. Muto Zamba zotambwisa bien-aimé akoya kisama solite. Muto Zamba zotambwisa akokwa na mitambo banganga te. Akokwa na mitambo famite. Muto Zamba zotambwisa bien-aimé ayokisa kama solite. Na linga bala na Zamba wana tambwisa yo. Aujourd'hui Sanzambe wana aleka liboso na yo. Aujourd'hui Sanzambe zala liboso na ngana mona bikamo na yo. Zala liboso na ngana mona réussite. Zala liboso na nga étoile briller. Zala liboso na nga lakisa nga zala ya kotambola. Pate blizo bakile le chemin, la vie et la vérité. To sambeli na kombo na Yesu. Yawe na ekobele na yokele na pekolele. Yawe na ekosenga yosembele na tambisanga. Yawe na zobele yokele na pekole. Yawe na kisanga nzela ya kolanda. Yawe na senge na pekole. Yawe zala gibna ngai. Yawe na zobele. Yawe na pesu confiance. Yawe tambisa ngai. Yawe kamba ngai. Yawe leka liboso na ngai. Yawe na dukama na yo. Yawe na bangame na yo. Yawe na nipamelu. Yawe na zobele yo. Yawe na pekole kole na kole ya Seigneur. Yawe kita. Yawe zetela takela ngai mefete. Yawe kita. Yawe zetele ngai liboso na ngai. Yawe kita. Yawe zetele kita ngai. Yawe kita. Yawe zetela kisanga tela ya kolanda. Nzime na muya. Yawe na bele mokole. Yondele bizela. Yondele bizela. Yawe lone di février. Yondele di février. Yawe lone di mars. Yawe lone di
kozala yawe manemi ndenge mekozala te yonebi ndenge mekozala nazobela yo sambalola yawe kita kamba ngai yawe kita tambwisa ngai yawe kita nazobela yo yondekeli mokili yondekeli likolo yondesali bato yondesali banzete yondesali mai yondesali bangosi nazobela yo kolo yondemokela sepe likolo yakokandokakota yakotambwisanga yakotambwisaki banaisalela yowe yozambalela etebakomana katokala sengo yakoyakaki liboso na bango nazobela yo zambe yawe nabeli yokita oyametangokonaki libosomonanga yawe tikaki bango te yawe leka liboso nanga liboso ya situation difficile yawe ezala liboso na yo yawe leka liboso nanga utikokotelema delifeteye yawe putela yo yawe leka liboso nanga basituation komplike kotelema liboso nanga yawe putela yo aleluya bien-aimé yoka tozosambela ozobisa nzambe alola bisika ozali bien-aimé ozobisa kola sembo na loboko bible ezobisa biso ebele bakomi liboso monana ntango bakomi liboso monana bien-aimé bamoni monana ya kokangama apa kelke mini bien-aimé bazomona na nsima na bango falo azolanda bango bien-aimé sene nalingi tosambela parfois yozoyeba te 2021 nini ekolanda yo na nsima 2021 nini ekotelema liboso na yo ozobisa nzambe asembola loboko ne bien-aimé loboko ya nzambe efongolaka bikuke loboko ya nzambe efongolaka banzela loboko ya nzambe efongolaka oyo bandoki bakanga ozobisa nzambe alola asembola loboko na vi na yo tosambeli na kombo na Yesu yabisa nzambe alola asembola loboko na ye yawe nazobela loboko na yo kolo yawe nasengi loboko na yo esembolama na vi na ngai yawe nazobela loboko na yo kolo ekita yawe nazobela loboko na yo kolo esembola loboko na yo nguya sembola loboko na mobali sembola loboko na bozambe yawe nazobela yo kamba ngai yawe nazobela loboko na yo seigneur efongola bikuke efongola banzela yawe loboko na yo etambwisa yawe loboko na yo kolo namona bikamwa na yo sembola loboko yawe banzela kokanga mefongwama banzela kokanga makolo efongwama yawe fongola yango elombe fongola yango sembola loboko namona bikamwa yawe yofongolaka banzela misala yofongolaka banzela elevation yofongolaka banzela makambo minene yofongolaka nzela ya resi nazobele yawe fongola nzela elombe sembola loboko nzela efongwama olingene na mose nazobela yo sembola loboko na yo kole yawe tanda loboko na yo nguya yawe tanda loboko na mobali yawe namona bikamwa na yo yawe namona bozambe na yo yawe sembola loboko elombe tanda loboko na yo elombe sembola loboko na yo nazozela loboko na tandama yawe nasengi setwa loboko na yo nasengi apui ya loboko na yo nasengi ntapaso loboko na yo sembola loboko yawe demiketela temoye sembola loboko demiketela bona mone na yo sembola loboko demiketela bona kanda na yo kanda loboko na yo nguya kanda loboko na mobali yawe nazosenga loboko bikamwa nazosenga loboko etambolaka nazosenga loboko etambolaka yawe eza loboko na yo kele kanda loboko yeforama kanda loboko na kende liboso kanda loboko yawe sembola loboko na yo nazosenga loboko efongola fongola bikuke yawe fongola banzela kolo aleluya bien-aimé bisika ozali ozorekomande makambo kwa nzambe ozobisa kolo alobela yo tosambeli na kombo na Yesu wana totikali kimia tobeti maboko tozongisi maloba epa ya papa tozoleka na liloba na Nzambe après tokoleka kati na prière puisque soki prière eza makasi kati l'église mongona moyen akozwa yo eza te na apesi yo mbote na kombo na Yesu tome na biso ezali
la reconnaissance devant Dieu. Dimanche, totangaki mukande à Daniel chapitre 4. Tolobelaki lisolo ya mokonzi Nebukadnezar. O Zambe alobelaki asabosanaki. Alobelaki na ndoto. Sima ya nyonso ekokutamaki. Abosani message azwaki. Zokande message Nzambe apesaki ezalaki message ya kobwaka ye totalement na mokili. C'est par là nalobaki ete ebele ya bato na mokili awa Nzambe alobela bango mais bayebi comment ko saisir Nzambe te. Ebele ya bato bakutana na Nzambe mais bayebi comment kosimba Nzambe te. Zamba bwaka le roi Nebukadnezar kati na zamba parce qu'azalaka reconnaissante. Azwaka biloko oyo Zamba akila na mokili, azwaka bato Zamba akila na mokili lokola bien privé na ye. Yango wana nde nayebisaki bana na Nzambe dimanche kati na kolobake na kovivre awa na sia mokili, il faut kozala reconnaissant puisque tango kutami ke oza reconnaissant liboso na Nzambe, Nzambe akobanda pe kosalila yo. Soko oza reconnaissant liboso na Nzambe, Nzambe akosalila yo te. Ezana bato na Bible awa basala alliance na Nzambe. Tozo na exemple ya Anne. Anne azwa exemple na Nzambe, Anne ayebisa Nzambe soki opesinga mwana wana vine mobimba na ko consacrer liboso na yo pe akosalelo vine mobimba. Tozo mona ke maloba ya Ana ekolata zoto ya mwana oyo Ana abotaki. Ezala pe lolenge moko pe na biso pe na we Itali vi na biso ya bomwana na Nzambe, vi na biso na makambo na Nzambe. Tango tozoloba likambo, il faut kosala tout et tout ke okokisa oyo yoloba. Mbala mususu okozala ozosokola omikuti na kati na douche, okanisi likambo moko oyo Nzambe salilo na vie. Alors omikuti ke likambo Nzambe salela yo olapandai okataka moko na liloba moko liboso na Nzambe, oloba ke Nzambe na likambo yo saleli ngai na kosalelo boy, na kosalelo boy. Oyeko mikuta ke mbongo esimbami lisusu na maboko na ote. Soki bakoka television chauffage eyo okuta make mbongo ekutami lisusu na maboko na ote, ba problème bandi kolanda yo. Omikuti des fois même attaque musale ekufi, mais oso bosanaka ke na sala alliance na Nzambe ke soki Nzambe abikisinga na likambo te, ou bien Nzambe abikisinga na malade, soki Nzambe abikisi mwana na nga, soki Nzambe abikisi mobali na nga, soki Nzambe abikisi mwasi na nga, na kosalela ye offrande. Oye komikuta ke obosana. Bien-aimé dans le Seigneur, okoki kobosana mais jour moko koti na douche okanisi yango ozana eloko akopesa te. Eza pamba te soki o raisonner yango lisusu ezongi na mutu na yo. Nzambe nde muntu asali ke image wana ezongela yo na makambo yo loba liboso na ye, na makambo loba na mopanzi, na makambo milobela na sa motema okokisa yango. Malgré que ozana eloko te, il faut kaka okokisa. Ana alobaka parce que azalaki na posa kaka ya mwana te. Alobaki poete mwana oyo akobota pe lisusu akota pe kati na chantier na Nzambe, akota pe kati na mosala Nzambe, abakisa pe implice na sia mokili.
Zamba za na posa ya bato bakoki ko bakisa 1 plus na se ya mokili. Eno bato bakoki ko mikuta kati na ko détruire ba église. Eno ke bato bako bande ko détruire mabota ya bato. Eno ke bato bako bande ko détruire ba foyer ya bato, ba vie ya bato. Okokuta munoko ya muntu mobimba kaka mabe na mabe, critique na critique, kofinga na kofinga. Mozo bosana ke oza ekela munanzam, ozo bosana ke sima ya oyo zoloba. Zambe akorandra ngai na yo compte. Okorandra compte liboso na Zambe. Un jour okomikuta liboso na Zambe ozo samba. Okosamba lokola muntu malamu, ubi okosamba lokola muntu mabe. Mokonzi Nebukadnezar amikuti na kati na Zambe. Azange loko mususu ya kosala. Atali likolo atali na se. Prière nini yako kiko sala lisusu. Puisque Nzamba tikelaka eta. Yako bongola motema, yako changer langage na ye, yako changer nani même façon ya kokambela batukati na mboka ya Babylone. Ndeko azalaka reconnaissante. Nzamba iko koma ke abwaki ndeko kati na Zamba seta. Lelo za na poto. Nzamba apesa o visa ya poto. Oza reconnaissante. Lelo za na poto. Yondo bandaki kosalela Nzambe na Congo. Okomi na poto. Ozo salela susu Nzambe te na poto. Osenganda Nzambe libala. Lelo Nzambe abalisa yo. Otika Nzambe. Osenga Nzambe musala. Nzamba pesa o musala. Mbongo ya iliyo ya liboso. Na bisika ya kopesa ngwata Nzambe. Poete isunga musala Nzambe. Osala ya ngote. Ozwa mbongo wana utinda na Congo. Otinda na Mbandaka, otinda na Mbandun, otinda na Luanda. Bien aimé, ozana église osambelaka. Ozana pasteur oyo alandelaka yo na ba prière. Jamais mutu akoki komikuta azotanga na malula. Abikuti kazotanga na malula, mazofuta Minerval na lycée Kabamba. Ekoki kosala mate. Ubia muntu azotanga na Saint Paul, akende kofuta Minerval na Saint Pierre. Ekoki kosala mate. Ekolo yo muntu akoki kozala mikuti azotanga. Yango nde muntu akofuta Minerval na ekolo wana. Lobame na Pierre. Peut-être kokiko lobake oyo mate ya nini. Vérité eswaka, mais Nzamba sepelaka na vérité. Ebele ya bati. Papa oya bota yo, mama oya bota yo. O respectaka yete, mais o respectaka ba papa mususu. O respectaka mama mususu. O respectaka papa mususu. Mais oya bota yo. Oya tangisa yo, o respectaka yete. Yaya, royaume des cieux est proche. Tokoki ko sepela biso nyonso 2020. Et non, 2021. Tokoki ko banda biso nyonso 2021. Suka ya 2021 yango nde Nzamba koyeba na kokote. Na mona mutu azwi bwato pwete akatisa na ngambo ya Braza, ba mususu batikali na sima. Ayeko mikuta ke bango bakendaki avwa bwato ebaluki ba oyo baye na sima baleki bango.
Bien aimé, 2021 eza boîte. Oyo nzamba kotalela lolenge nyonso ya moko pe mususu. Koma koki koyika boîte na yo. Koma koki koluka boîte. Koma koki kotambwisa masuwa na ye. Zamba pesi intelligence na sagesse. Zamba pesi biloko yo zanango. Yeba prepare na nzambe kati na vie na yo. Pendant que yo zomela ozolia, musala na nzambe ya bisika yo sambela ka ezokufa. Zala reconnaissant. 2021 zamba za na posa batoyo. Basenga bina kozala ba reconnaissant. Zamba za na posa ba essentiel. Na vie na yo kolinga kaka teke basalela kayo. Lingaka peke bien aimé. Yake osalela ka pe batu mosusu. Linga pe osalela ka batu mosusu. Puisque kati na yo kosalela batu mosusu, Zambe akoyeba na kotala oyo osalela ki mutu mosusu wana azongiseli yo pe bele. Mbala mosusu akozongisela yo te, makozongisela ngo bana na yo bakutama na bonne santé. Mbala mosusu akoki kozongisela yango pwete mwana na yo un jour akutana na mobali ya voyou te. Bien aimé, rachetez le temps. Towele la temps. Tokowela kosala misala. Mais tokosa na teke ezana mutu moko oya uta na lola oya kitana mokili na kanda makasi. Kanda na ya kitana ngona mokili ezalaki nini? Kanda na ya kitana ngona mokili ezalaki yake. Ba oyo bakumisa kanzambe un jour babanda kokumisa yepe. Leweza na batu balingaka bakumisa bango, me bango balingaka bakumisa batu mosusu te. Leweza na batu balingaka bakonsidere bango, me ye akonsideraka batu te. Ozo mona muntu azo sala inane ata kozwa telefone kobenga ami o batanga na ye. Tolobita ke kobenga batu nyonso tout simplement kaka muntu yo solaka na ye. Ozo kuta ke muntu azalaka reconnaissante, muntu akonsideraka batu te. Webi na solo na musani na nzambe moko na poko awa azana ville moko quelque part na kotanga kombo te. Azo bisanga bi muntu tela zili kambo abengi ngai te. Nga mutu na sunga inga mutu na salela eboye. Ah, atanga na zama be tout simplement ata appel ya pamba. Yake papa tozalaki na likambo tala boye boye. Na surtout ki pe likambo na kaka esili kaka boye. Na ebise papa mokili ezali loso ya mabanga. Mokili za loso ya mabanga. Loso ya mabanga kopwaka nyonso te. Otoki lutu moko tena monoko. Soko yoki libanga opwaki. Le reste ya loso ozo continue kati na kolia. Na ebisi soki muntu wana za mabe elobite ke batu nyonso baza mabe. C'est pour vous dire quoi? C'est pour vous dire que tangu okutamia onasa mokili ozo luka okende liboso yeba kufanda na batu. Yeba kosolaka na batu. Mokili eza société. Mokili eza société. Eza na ba gérant ya ndenge na ndenge. Eza na ba gérant ya ndenge na ndenge. Alors quand na société yo mikuti zala gérant ya malamu ya ndenge na yo. Kozala gérant te ya kobanda kuimite makambo ya batu mususu. Puisque quand na yo kobanda kuimite makambo ya batu mususu, patron oyo aza nzambe akoki koboma yo. Ndo moni batu mususu babandi 2020 bien. Tangu tozolo baba mususu bakufi. Oh, je vois. Mwana nanga moko, ndeko nanga moko aza na ville moko quelque part. Moi, leki na ye ya suka asali anniversaire. Asali anniversaire lelo toza jeudi.
à ça l'anniversaire mardi. Je pense qu'il faut la mardi ou bien lundi. Moi, na sali anniversaire. Moi, na ya 15 ans, ba sali anniversaire. Bande kona bango ba utaki na poto. Ba musuba ba kisi pe plus kati na vie ya mwana. Papa nazwe bisabino bandeko yaya. Batu bali ba meli ba mwana zwi ba cadeau. Mwana koti na ndako akeko lala. Ba mwana ti 11h alamuki te. Ba koma na hôpital ba kuti mwana akufi. Bien aimé, makambo nazo bisabino nazana ba preuve nango. Nazana ba preuve nango. Même akolo likambo nazo lo bakozala na ligne azolanda. Leki akutami akufi. Balandeli ba yebi likambo mwana akufi te. Jusqu'à présent, ebembeza na morgue. Ipesanga matoi. Yo muto kolanda ngai ko bénéficier quelque chose. Kolinga kaka teke bate ya kona na bate yako alang. Oh non, moli musanto ekiteli ngai makambo na zolo beza alang. Non. Awo makambo na zolo ba ezali makambo ya société ya mokili. Ezali atateke nzamba kitaboyalo bela yo. Non. Puisque tangu nzamba pesa Salomon na intelligence, Salomon azonga lisute pona kosenga lisu nzamba intelligence na sagesse. Salomon yeboko nda komaki ko gérer oyo nzamba pesa kiye. Donc asenga ka intelligence wana po ete abanda koluka sagesse a gérer biloko azanango. Biso petangu tokutami na sa mokili. To sala mayele, obali mwasi zala mayele na mwasi na yo. Akuta na kana n'importe qui te, alia kana n'importe qui te. Ezala baninga mususu ya kotambola na bangote. Fete nyoso eza yake mwasi wana kende te. Obali mobali na yo, ozana oyo ko banda kolobela mobali na yo. Même atazal azalaka korelike andengeni yake azalaka kanda yake anjimaka te puisqu'il y a aussi des hommes méchants. Des hommes méchants bandimaka basi na bangote. Bien aimé, yeba kaka koma kolobela ye. Tango azana kanda et devie ye. Mais tango kande kosila, yeba koma kolobela ye puisque na munoko mema ya zoba we lumbaka solo ya malamu pe kobim. Ebele ya batu bakutami na poto, mobali loyenge, mwasi loyenge, bana loyenge. Ozo kote na ndaku ya muntu mobimba solo ya masanga na masanga. Solo ya masanga na masanga. Dozo bikuta ke ndaku ya muntu bisika Saint Esprit akoki kofanda ezate. Ezate. Bien aimé, batu bakundama a cause a kocha buzoba liboso. Batu ba eshua na mokili awa a cause ya kocha buzoba liboso. 2021 liga wasala ke o resi buzoba wasala ki na 2020. Kosala mo na 2021 te. Négligence wasala ki na 2020. Kosala mo na 2021 te. Pourquoi? Puisque otambola ka bunyama ezande na malamu ya Nzambe, ezande na bolamu na Nzambe, nde Nzambe abombi yo. Ndenge kolo bilanga moko azalaka na bilanga na bato ya misala. Aye mukolo moko alinga pikola bilanga. Alinga kata yango nyonso. Bato ya misala balobi te patron. Tika nanu tochumbola nanu na se awa. Tocha nanu ba filmer, tocha biloko ya salite. Tocha nanu biloko wana peut-être mbala mususu année prochaine. Tokoki kobuka manga, tokoki kobuka safu, tokoki kobuka ba orange, tokoki kobuka mandarine. Bien aimé, moko si patron Jimmy. Bien aimé, Nzambe andima prière na yo mema ya musumuki. Andima mema prière na yo muto pesa kanjima te, anjimaka yango. Andima mema prière ya yo kuluna. Puisque zana batu kaka tangu babela nde ba reconnaître Nzambe. Tango azana likambu nda azo reconnaître Nzambe. Zambo salinga boyepona nini, Zambo salanga boyepona nini. Bien aimé, Zamba za koko ya muntu moko te na mokili, Zamba za moninga muntu te. Pendant que je prêche maintenant, akotika la kaka Nzambe. Même atana tiki micro yo, akotika la kaka Nzambe. Pendant que je parle maintenant, asa elongo na ngai puisque nazo salela ye. Ceux qui nazo salela na ba voiture, akojije na ba voiture na ngai. Ceux qui nazo salela ye na logique ou bien na kobanga kombo na ye. Akosalela kaka na kobanga kombo na ye. Tolo ba ke mutu na mutu azo sala
azo ça l'effort ya ke zamba za ngambo na ye bien-aimé. Tout ça l'effort 2020 ou échoué. Amen. Toko ya biso dans son église mais maloba to bimisaka eza différent. Toko ya biso dans son église mais attitude ya moko na moko ya monde kontaka liboso na nzambe. Eza na mususu aye po ete pasteur amona ye. Eza na mususu aye parce que azali na poste l'église. Alors poste yango nde esalaka ke mutu akota lola te. Poste yango nde esalaka te ke mutu apambola mato abala. Poste puisque poste Pierre azalaka nango poste Simon azalaka nango yango nde empêchaki diable po ete aréclamer Simon te. Yesu ayebisi Simon Satan a réclamé pour être asakana yo balonde babalaka pata mikati. Mais j'ai prié pour toi. Bien-aimé, ozananda kwa libala, sois conscience. Osoboti bana osimbi bana, sois conscience. Ozo vivre kati na mboko États-Unis, Europe, Congo, Asie, Australie, sois conscience. Senga nzambe nini okoki kosala na 2021. Et puis, ni ne sala kaka toujours que chaque année, ou échoué. Déception toujours, et ya liboso na yo. Okuta va toujours kaka na ba problème, maladie tout le temps. Bien aimé, tangu zambe a telemisaka muntu na tina. Pas sala kana muntu ana po etake de kino na suka. Zambe na bikamo jamais. Akoki kozwa eloko malamu apesa muntu après abotola ngo lisusu. Jamais. Lobaka kake ozala essentiel ou bien ozala reconnaissante. Puisque ton monde Job, ye muntu apesa Job esprit, âme. Apesa Job nyonso ezalaki na maboko ya Job. Alors tozomona diable abomi Job, abomi bana ya Job. Abotoli biloko ya Job. Mais pourquoi diable achaki maboko likolo ya Job te? C'est parce que Job est na biloko azalaka toujours reconnaissant liboso na Nzambe. Donc boni Nzambe aboya ke Satan acha maboko likolo ya Job. Et puis ya ba soki bazokutana na place lelo na mokili. C'est parce que baza ba reconnaissant. Tangu yozo so makasa ba papier, ozo so ba miette, o changer langage. Démarche est changée. Église, oyaka peri sosoute. Ozalaka na problème ya prison, ou bien problème ya kenakour, ou bien problème ya mariage. Pasteur assemblée na pona yo. Eza na mutu moko apesa yo conseil. Salaboy. Est-ce que mutu ano considéra que les sous? Mutu considéra kabato. Azape mutu il faut pas considérer. Quelqu'un papa o ya considéra côté, o ko considérer été. Puisqu'aza prêt ya koboma yo. Nazote ya nazote amai na munoko te. Même anga pasteur ndenge na zao. Nazote ya yo kaka ke pasteur a considéra kanga te. Naza faux pasteur. Naza dignité ya kokamba. Naza dignité ya kokamba. La considération. Et pele ya batu bazo esue na mokili apona kozanga considération. Ba considéra ka batu te. Puisque ozana mbongo. Puisque ozana poto. C'est comme ngana misala muntu pamba. Téléphone ata ya kabe ya kamwanga, même ata ya chikapa na yambaka. Appel one. Yamba zala sage. Ezala batu. Muntu abengi yo. Zela muntu wana abanda koloba likambo abengeli yo. Yo bandi ko beta vina yo epa ya muntu wana. C'est pourquoi ngai soko benga na chaka. Allô? Bonjour. Mi présenter yo moko banda koloba. Soko zolo bate na kati téléphone. Puisque yondo yebi eloko ni no bengelinga. Oko benga ngati osala nga jeu d'attrape ou bien banda ko enregistrer ngai. Ou bien ko sala ochenga na conférence po yoka oyebisa muntu moko yoka ndenge tozo sola na ipo to sambisanga. Bien aimé dans le Seigneur, salama yele. Amen. Salama yele. Na ebisa ke bino dimanche que Jean-Baptiste akufa à cause à kozanga mayele. Ce qu'on coûte à nous considérer yo, que considérer ye pe.
Mutu alingaka mama na yote, aza mutu mabe. Mutu alingaka papa na yote, mutu mabe. Mutu alingaka mwasi na yote, mutu mabe. Mutu alingaka pasteur na yote, mutu mabe. Mutu afinga ke eglise na yo, mutu mabe. Mutu mabe. Mutu mabe. Mutu alingaka kosambela te, mutu mabe. Conseil nini akopesa yo ya malamu papa? Puisque vie na biso esimbaka na prière. Et conseil nini akopesa yo? Ye malamu atala théâtre, ye malamu atala film, ye malamu asola na téléphone, ye malamu azala tout le temps na Facebook, ye malamu activer WhatsApp asola na bato. Mais église ba colonel ko nyata te. Ba pasteur ba torchon. Asa mutu mabe. Kotambola na yete. Mutu mabe. Asa prêt à kochelo ata poison. Batu mabe bazalaka. Batu mabe pendant que yozo mata. Yazo tonga yo. Asa otre singa poeta zongi so na sima. Batu mabe. Posa na bango ezalaka ke toko kanabiso nyonso. Oya sa zwa atonda te. Mais posa na ezalaka ke non. A récupérer na oyo zanango. Batu mabe bazalaka. Satan azalaka mutu mabe liboso ya Yesu. Yesu na ngomba zo sambela. Mutu mabaye pa na Yesu. Soko za mwana nzambe bongola lipa oyo. Bongola swata nyoko lipa oyo bongo na nyoko. Soko za mwana nzambe swata mata likolo ya ndaku wana. Mibwaka na se soko za mwana nzambe. Oh. Lokola naza pasteur nali ya poison. Puisque naza pasteur mwana nzambe. Lokola naza pasteur naza mwana nzambe naza Yesu. Nalala na presse batuta ngai. O mwana ndenge miracle zo salam. Miracle ya par force ezalaka te. Miracle eutaka na force te. Yake hotele midenge nazote ya oye liboso na chelo loboko yake natindiko na makasi okoyi. Eza miracle te. Miracle koko mela mutu panda me mata nazote yao. Mutu pe azu miracle. Mutu pe azu délivrance. A changer bizaleli na ye. A changer bizaleli. Puisqu'à cause kaka ya mutu ko boya ko changer bizaleli na ye. Zamba ko diko paka yeto talima. Ene poli apambola makate. Eza biloko il faut ba pasteur bate ya kabana na nzambe. Yake pendant que ozo en église changer bizaleli. Changer comportement tika moyimi. Pendant que yo zo benga batu mususu ba miyimi, mais yo moko zali moyimi hors cadre. Hors cadre. Likambo ya moyimi epesina verset. Papa tanga na Luc chapitre 10 verset 4 jusqu'à 9. Epesina verset papa epesina na verset. Luc 10, verset 4 et 9, je remets personne de Jésus. Amen. Ne portez ni bourse, ni sac, ni souliers et ne saluez personne en chemin. Dans quelques maisons, que vos entiers dites d'abord que la paix soit sur cette maison. Et s'il t'ouvre là un enfant de paix, et puis ndenge bozana soki na ndaku moko boko kuta manango yake ndaku wana yambi bino pe na kimia toke papa. Si se trouve un enfant de paix, votre paix reposera sur lui. Nakati na ndaku wana bozo kota boko kota wana soki bokuti mwana moko azana kimia nakati na ndaku wana kimia esala nini? Ekozala pe likolo na bi ekozala likolo na bi ye pe kimia wana ekotikala pe na kati na ndaku wana pe kimia etikala na kati na ndaku wana. Seke mutu oyo alukaka kimia il faut pe kimia sala nini elanda ye. Soki bango bakutaka kimia kati na mwana wana te ubie bakutaka kimia na ndaku wana te kimia kokaki kotikala pe wana te. Donc na 2021 soko za na esprit ya kolonga zamba kolongisa yo. Soko za na esprit ya kolonga te okolonga te. Soko za na esprit ya kobonga okobonga. Soko za na esprit ya kobonga te okobonga te. Soko za na langage ya malamu okopambola. Soko za na langage ya malamu te okopambola mate. Soko zo musala na zambe na valeur zamba kopambola yo. Soko zo musala na zambe na valeur te zamba kopambola yo.
Soko kolongo na lia sa famille, zamba ko pambola yo. Amen. Soko longo na lia sa famille, zamba ko pambola yo. Amen. C'est comme ça Zambé. Zamba préfère ka bato ba yake liboso na ye. Amen. Soko yaka liboso na Zambé te, zamba ko peso mukongo. Yake muta yaka na église na ba délestage. Muta yaka na église kaka soki kaka keno. Aza bien. Tout marche bien. Dans l'église. Ah. Montazo pèse offrande puisque Azana va problème té. Montazo pèse Jim parce qu'Azana va problème té. Et Razu va problème Azuna Bongo Jim, Asilis va problème. Et Coco me plie. Amen. Amen. Et Coco me plie pire. Bongo Mouké Koki Kolia. Et Coco Kolia na vie na yo. Donc on a pourquoi? Si moi nanga moko azwaki engagement ya assurance ya église na kotika ka bwala papa mbongo nanga ya assurance yango ozo mona ke mutu a reconnaître loko yo a promettant Zambé mais soki azwi mbongo wana pesi azwa engagement yake na kati ya $740 ya assurance na kopesa pesa $50. Moto ya pesi mbongo wana. Apesi ke parce que azana mbebele. Apesi parce que azana reconnaissant. Na Zambé. Amen. Quel est chacun enfant de Dieu? Oya lingaka ke ba pesa ye, mais ya lingaka kopesa te. Amen. 2020 ye bongo te. Vraiment. 2020 ye bongo te. Changer. Changer 2020 ye bongo te. Si tozalaka na serviteur moko na Kinshasa na Kalembelem mutu ato franda chaka te mazolo ka keba banda kofuta ye batikana komone pembe matana panye ya jima boite ko cha ofrande mais mutu azolo ba ke pasteur afuta ka bisote bien aimé dans le Seigneur pendant que yo zolo ka ke pasteur abanda kofuta yo mais musala na Zambé zo telengana mbongo kofuta église ezate mais yo zolo ba ke ba futa biso nano. Toye beloko nini tolukaka l'église. Toye beloko nini tolukaka pa na Nzambe. Soki lelo pa na Nzambe baza ya kotelengana par-ci par-là, c'est à cause ya ba berger. Et ça cause ya bato balobake bango, bamilo bake bango nde basali na Nzambe soi-disant. Basali na Nzambe. Pendant que yo te ya ka bato malamu, mais o détruira ka ba serviteur ya église mosusu. Pasteur Nabil, Pasteur Nabil, Pasteur Nabil. Bon, mais le côté. Puisque ceux qui vont me mettre le côté, bon, que le temps où on a bino na basak, bako pese bino ya koliate. Boza la maboko pam, natala kondima ya batu. Natala kondima ya muntu bako kuta wana sokaza azopela. Sokaza na ba problème. Ou bien kocha ba problème na eli boso, ou bien kozwa bino en charge. Attaque basali na Nzambe. Oh, quelle sagesse. Vraiment. Ah. Vraiment. Hein papa? Na yeka ka wasa micro. Yesu alobi ke José, lelo ko simba micro te, otala na lukondima ya bato bazo ya lelo, soki bakoyelo micro. Ah non, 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 non. Yesu aza vrai stratège. Amen. Mutu boko takoza la maïle lokola tata oyo. Plus que Salomon. Plus que Salomon, soki salama ndenge nini. Soki wuta wapi. Soki nani akela ye. Bisika pa fana eyeba na kate. Ba Américain ba kenda partout ba kwaka ba fize. Ba mona yete. Ba mona yete. C'est pourquoi ngai na sekaka bato ba se comparaka na Yesu. Azwi photo ya Yesu atena ndako, azwi photo ya prophète atena ndako. Azogumba mena prophète agumba meli Yesu. Ba papier ya pamba amona na kate. C'est un esprit. Amen. C'est un esprit. Amen. Pendant que je parle maintenant, Aza Bisikoza. Amen. Pendant que je parle maintenant, Aza na Congo. Amen. Pendant que je parle maintenant, Aza na Europe. Amen. Pendant que je parle maintenant, Aza na Asie. Amen. Pendant que je parle maintenant, Aza na Australie. Amen. Pendant que je parle maintenant, Aza na Afrique mobile. Amen. Oh, je vois. Tikazambe wana zalanda kuno na poko. Amen.
azala bien privé ya ndako na yo pe ya libota na yo. 2021 ezala année ya succès pour na yo. 2021 ezala année ya gloire. Amen. Tu n'échoueras jamais. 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 Amen. Tabaloba boye. Na famille na yo. Bangonde baliaka batu. Oko échoué. Tabaloba ke. Papa na yo ndazati janganga. Yake yenda lokaka batu. Yake yenda zali quartier. Oko échoué. Amen. Na échoué pona nini? Na échoué pona nini? Ngana eko tika batu na États-Unis. Oko échoué. Amen. Oko échoué. Même atana libala yo oko tuan. Oko échoué. Pendant que batu musu ba échoué na mariage na bango. Yo oko échoué na ndako libala. Amen. Masakite soki bokomi na ndako moko bokuti mwana azana kati mwana wana azana kimia na bino pe bomi etika na ndako wana soki bokuti azana kimia etika na te dans la Bible papa 7. Demeurez dans cette maison-là, mangeant et buvant ce que vous donnera, car l'ouvrier mérite son salaire. N'allez pas de maison en maison. Dans quelques villes, vous mettriez et on vous recevra. Mangez ce qui vous sera présenté. Guérissez les malades qui se trouveront. Papa, bandela nanu, j'aime la Bible. Bandela nanu. Demeurez dans cette maison-là, mangeant et buvant. Demeurez dans cette maison-là. Bon, mais la kati nandakuana. Et puis pour ça la nini. Mangeant et buvant. Manger et buvant. Bolia. Botonda. Bolia. Bosepela. Pourquoi? Parce que beaucoup de kimia la kati nandakuana. Bien aimé dans le Seigneur. Nazo balola ngongo. Nazo balola sikoyo. Version yo. Na angle pastoral. Amen. Na angle spirituel. Amen. Cela veut dire quoi? Cela veut dire quoi? Pendant que yozo le lampiaka, samba komo na mpiaka na yote. Amen. Pendant que yozo le la stérilité, samba komo na stérilité na yote. Amen. Pendant que yozo le la célibat, samba komo na célibat na yote. Amen. Samba za na besoin na d'abord au sale na ye. Amen. Biloko bazo le batolia na ndako, est-ce que to monaki yango? Puisque yo moko alobi to tika basaki. Siko to tiki basaki, alobi ke ndako wana soki bokoti. Beaucoup de kimia, bonia bomena. Ah, Yesu pena dictature. Tala, bongola langage yo mutoro bake ba pasteur bate ya kapona ofrande. Ba pasteur basenga kaka mbongo. Mbongo sala ka fierté ya église. Mbongo sala ka fierté ya Nzambe. Pendant que je parle maintenant, micro oyo même to somba ngona mbongo. Amen. Nyoso to somba ngona mbongo. Siko yo muto combattre que église pona makambo mbongo, combattre ka pona nini? On combattra l'église pour n'ambongo pour n'anine. Mouton ya pesa kate, apango na makate. Amen. Awa ko pesa ya bakolonda koy. Eza kimia bakut, eza kimia bazalaki nango. Puisque Yesu alobike soki bokuti mwana wana zana kimia na bino pesa nini? Ekota wana. Siko yo muto nga ko pesa te. Po awa bango ba pesa kimia pe pesa bango kimia. Amen. Salela Nzambe. Salela Nzambe. Amen. Salela Nzambe. Dans la Bible, papa. Car l'ouvrier mérite son salaire. Car, papa, bandela na biloko. Ah, bandela na biloko. 2021 is bien ma casse. Amen. Car l'ouvrier mérite son salaire. Car l'ouvrier mérite quoi? Son salaire. Pendant que je parle, papa, ndenge na zolo ba aw, zamba ko futa ngai. Amen. Eza yanga musala. Amen. Ndengo zo la ndanga wana, ndengo zo sambela aw, zamba ko futa yo. Amen. Eza pe ya yo musala. Amen. Ndenge to kendaka na misala 6 heures to telemi. Eza ndenge moko pe to yaka pe l'église.
na bisika ya keba pesa ngai na pasteur mais nga nazo pesa peut nzamba sali apambola ngai. Amen. L'ouvrier mérite son salaire. Amen. Oya komi pesa na prière na 2021 ya kopambola. Amen. Mais oya kobandaka kotalela bato kotambola na bakombo ya bato akopambola mate. Amen. Oya kozala biso to une église ya finiki couverture tina mutu akopambola mate. Akopambola mate. 2021 toza na posa multiplication. Amen. Toza na posa ke to fimba. Toza na posa ke to mata. Amen. Toza na posa ya épanouissement. Toza na posa ke mutu nyoso pambola ma. Amen. Toza na posa ba wongi wongi te. Amen. Sambe na biso za wongi wongi te. Samba za pauvreté. Amen. Quelle est charte l'enfant de Dieu? Oya koya l'église azolo bakaka ke biso babola batu ya pasi sambe wa bolingo yokela biso mawa. Komeka koyamba zembo wana. Awate. Awate. Biso toza église toko échoué. Amen. Pe toza église to échoué. Amen. Puisque toza na ba promesse. Amen. Toza na ba promesse. Tango ngana teya kabino makambo minene ezali par rapport ya oyo zamba na kangai. Nazonga kaka toujours na batata na nga molimo. Na oyo bango basalaka na ba oyo na oyo zamba na ka bango. Lelo tozo mona ngona mishi. Amen. Nga pe nazo teya bino zambe ya makambo minene. Amen. Zambe ya kilo. Amen. Zambe ya kilo. Amen. Oya shwakate. Amen. Zambe ya kilo. Amen. Atombola na 2021. Amen. Apeso mariage. Amen. Apeso bana. Amen. Apeso kimia. Amen. Apeso prosperité. Amen. Apesa yo apesa yo nguya. Amen. Apeso capacité. Amen. Ya kokonza banguna na yo. Amen. Oya kopundusha kuta na zambe ya Amen. oya kopundusha kuta na zambe ya mupanga. Amen. Atermi liboso na yo samba bobiye. Amen. Abwaki malati na mipepe malati ezongeliye. Amen. Acha serikali liboso na serikali wane baluki ya ye. Achimboli liburi ya moko kundamina kati. Amen. Apumba yo koloka yo aziki likolo. Amen. Abimisi malepo mabema lepo wane ezongeliye. Amen. Onede. Quel est char d'un enfant de Dieu? Oya sambe la kaneta zomeka. Ote. Zambe na biso azali kura ya yinga. Amen. Soko meko kangami. Kopanga makambo esala makana famille na binote. Amen. Kopanga makambo elopama na famille na binote. Amen. Famille bakocha loi. Mezala mutu moko ayape na loi likolo ya moni jove. Amen. Pote Bible ezolo ba kembo ya ndako ya liboso. Ekoki ko bala na kembo ya ndako Bible te. Amen. Loi ya Moïse ko bala na loi ya Yesu te. Amen. Papa nanga koza nazalaki chef coutumier. Loi na ye koki ko koza loi ya Yesu te. Amen. Abandaki kolala libanda kopumbwa koloka kosalela ka batu bikilakila mais nzambo ngala ndimela ya biso bikilakila za Bible. Amen. Ndako nganga toyebi te. Singa rouge toyebi yango te. Amen. Ndenge balokaka toyebi yango te. Amen. Mais tangu bango bakende koloka basonga na ngambo na biso nzamba ko boma bango. Amen. Kopanga nyonso balakela yo te. Et kozala ni le sans effet. Amen. Au nom de Jésus. Amen. 2020. Oya kotelema na kobundisa yo nazo peso prophétie lelo. Nzamba koboma ye. Akoboma ye. Oleli pe mingi. Ane oyo toza na posa mutu nyonso aseka. Amen. Okangi photo te na Facebook oseki. Amen. Ezala tenge okangi photo on dirait caporal mulumba. Te. Yoza caporal mulumba te. Amen. Caporal mulumba sa kufwa. Depuis toza bana mike. Caporal mulumba. Yoza caporal mulumba te. Mutu pa koti na ndako na yo ayoki solo ya malasi ya bien. Solo ya bunzambe. Et note koza na poto me solo ya bubola ezolumba yo. Non, non. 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 Defisa biso bitumba na yo. Pesa biso requête na yo. 2021 toko sambela pona mutu nyonso abotaka te akobota. Amen. Toko sambela pona mutu nyonso abalaka te akobala. Amen. Toko sambela pona mutu nyonso atambolaka na
mort. Okokufa te. Amen. Ata balobaki yondo tikali lokola pierre pote baboma yo. Okokufa te. Okokufa te bandeko. Nalobi okokufa te. Loba na okokufa te. Okokufa te. Amen. Parce que tango babundisaka muntu posa na bango ezalaka bakende na muntu titiliwa. Eloko bakomaki kosala mpona Job ekomaki bakende na Job tiliwa. Mais kolo Job aboyaki na ye. Amen. Zamba boyi na yo mama. Amen. Bandeko papa nazoloba ke Zamba boyi na yo. Amen. Zambi mubenga neba. Eh Jofa mubenga neba. Zamba boyi na yo. Hein? Mubenga neba, c'est-à-dire que Zamba boyi na yo. Bon. Zambi mubenga neba. Toloba ke Zamba soja boyi na yo. Zambi ya mubenga neba. Muta kosimbo azate. Amen. Même ata za muto abota yo. Amen. Si Dieu pour nous. Ah, qui sera contre nous? Amen. À cause de la botanga na bozoto. Aza papa za maman. Mais muto aza na monte la fin. C'est l'homme de Galilée. Amen. C'est l'homme de Galilée. Amen. À cause de la grande sœur. Aza ya nanga aza papa. Aza ya nangai. Mais soka koloba maloba oyo ezana nguya te likolo na ngai ekozongela ye. Amen. Puisque ezana bayaya mususu bandoki na mokili yao posa na bango ezaki baleki bafukamelaka bango siko soko olandela ngo mpe bien kindoki na kati naza na posa bisiko ozali totelema likolo toboma ndoki nyonso oyo atelemi lisusu na janvier ao achange stratégie nini aboma yo avant mai osepelaki le 31 décembre mais mpo na bango bakomi kosala ke enfin mais balimwisa yo okutama lisu na ba problème yenda sokufa zoma loba papa zoma loba Bien aimé tozobondela bisiko zali totelemi. Bien aimé tozoleka na prière. Bible ezobisa biso Josué. Tango atelemi misu likolo bien aimé amoni mutu asimi mopanga. Bien aimé Josué azopusa na parce que amoni mutu asimi eloko ezalaki danger. Bien aimé nalingi bisika ozali. Oya asimi mopanga mpona koelimino 2021 Nzamba limwisa ye. Oya asimi mopanga mpo kunda 2021 Nzamba kunda ye. Oya asimi mopanga mpo mondiso pas Nzamba mondisa ye pas. Yoko mona supasite. Yoko nyoko masute, yoko souffrir sute, yoko la sute, muto la lisako samazo liselelo. Muto fa souffrir samazo fa souffrir. Osome la mopanga ya moto, esa la noko mundisaka yo, esa la tata mwasi, oya ndako sima matate, ya yoko mate, yokende libosote, makambuna simate, galeme osome la sambalola, mopanga lelandela, nani abundisaka yo, nani alandela kayo, nani alinga okisa maso Osomisa Nzamba kunda ye basambe na kombo na Yesu yawe na sobela mopangano ya moto yawe na sakime Nani alinywe souhait 2021?
Nani alingi makambuna simba te 2021? Nani alingi yosora simba 2021? Gama sera papa kosa esprit ya famille. Pote babimili ya kate jib na basola na bomba soito bona bomba. Gama dans le 2021 yoko tika na bomba ko. Osomela la moto ansambe. Mutu nyoso alingi vino eza na bomba ya seliba. Alingi ya umela la bomba ya seliba. Alingi ya umela la bomba ya sterilité. Alingi ya umela na bomba ya chômage. Alingi ya umela la bomba ya kosanga kinya. Gama osotumba azala ya famille. Bisika zomi bisika fani. Mutu nyoso vino na sabombu ya molili. Azala nokwa za tata mwasi. Moto la neto sambe na kombo na Yesu. Et le puissant de Jésus. Ya wana jebe la moto na ye. Mutu nyoso kore. Wazota vina na sabombu ya molili. Mutu nyoso kore. Wazota vina na bombu ya seliba. Na bombu ya sterilité. Na bombu ya chômage. Ya wana bela li moto na ye. Mutu nyoso kore. Wazota je pasi ya ligina tika na bombu ya we ya we. Moto na ye la bela ye. Moto la bela ye. Moto la bela ye. Waligina bonga tokore. Na zobe la moto na ye. Waligina kamwe simate. Na zobe la moto na ye. Ya we la bela ye. Ya we moto la bela ye. Ya we moto la bela ye. Ela mena zobe la moto na ye. Ezo la bela ye. Ezo la bela ye. Ezo la bela ye. Ya we moto la bela ye. Ya we la bela ye. Moto la bela ye. Ezo bela. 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 Yawe, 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 yawe. Elo de Jésus, yawe, yawe, mutu nyoso tena vina na sabombu yawe. Mutu nyoso yawe, atene na matemo nyoso. David, Zamba télévisé prophète Samuel. Kende ko wendre David. Zoma futa chana kati na liseke. David azaye pa ya papa mokombo na Isaïe. Betelemite. Tango zoko me pa ya Isaïe. Tuna mwana moko na kombo ya David. Tango Samuel azokoma. Azotuna papa ya David. Bimise langa bana na yo. Papa bimise Eliadab. Abimise Aminadab. Abimisi bana o batonda tolo. Minene milai. Abosani individu. Abosani lettre. Abosani oyo. Oya zanga forma zanga tina. Aboyi kotanga ta kombo na ye. Oh yaya. Mwana tata kiseki azama kila na yo. Amen. Parce sanda ya bapara o babomba kabana na bango. Malgré des fois nyonso mwana koza nango azaya yo. Amen. Tata oyo kindo kya sala kili bosia David ezala kini ezala kya kobonga David. Or que mission ezala ki epa ya Samuel ezala ki ya kowende David. Encore mokozi ya Israël. Amen. Nazana prosa tombo mamuto ya sobo yoko mokozi. Amen. Amen. Na biso ko comprendre. Amen. Nazana prosa moto na Nzambe. Ekite ko mamuto nyoso azobo ya yobala. Amen. Azobo ya yobota. Amen. Azobo ya yosepela. Amen. Azobo ya obonga na États-Unis. Amen. Moto na Nzambe kitela yo. Bisika zali. Azobo ya yosepela yoko.
nom de Jésus, au nom de Jésus, alléluia. Bien-aimé yoka, Zamba produit Moïse. Zambé acheba na Israël liboso Moïse. Moïse azotambola na bana Israël. Moïse l'homme de la promesse. Et kokutama ke bilaka nyonso Zamba bandeki kopona Moïse, bandeki konaka Moïse na bana Israël. Et kokutama ke kana Zamba naka Moïse. Kana wana Moïse akota te. Vraiment. Bible zona ke kaka Caleb na Josué ne bakota na bokelaka. Amen. Mais Moïse, l'homme de la promesse. Moïse okota kana te pona nini. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que ça na batu mususu na mokili awa. Baza na bilaka, baza na bana, baza na mayele, ne bakota na bango ya. Vraiment. Eza na mutu azoluka ke okoma na destination te. Eza na mutu azokana ke osala accident na nzela. Eza na mutu azoluka ke okufa. Eza na mutu azosala ke okufa sa ke obala. Okufa sa ke osepela. Okosepela. Amen. Okosepela. Amen. Mutu nyonso azokana ke yo osepela te. Mutu nyonso azosalela vi na yo. Mutu nyonso azosalela libala na yo. Moto na Nzambe elandela yo. Job azana mwasi, azana bana. Job azana baninga na ye. Me baninga mokolo moko te baseka Job. Me bayaka kokoma na niveau koseka Job pona nini? Puisque Job atikalaka pauvre. Amen. Bien-aimé, ezana bato bazozela osanga baseka yo. Amen. Ezana bato bazozela libale kufa baseka yo. Babeta maboko. Amen. Pendant que yo so milela ba ke osala kama yele, me bazozela baseka yo. Zambe azana pose te ke baseka yo. Amen. Zamba azana pose ke yo bonga. Amen. Pendant que bazozela ke yo jouer, parce que tu pas osombi 5 meubles. Amen. Pendant que bazozela ke mutu ke kufa, parce que tu osombi 3 mituka. Amen. C'est comme ça Dieu. Amen. Zambe na biso azana Zambe ya escalier. Amen. Lelo nazana première, lobi deuxième, lobi kuna troisième, Amen. lobi kuna 15e. C'est comme ça Dieu. Amen. Zambe na biso ya eshuaka te. Amen. Vraiment. Zambe na biso ya eshuaka te.
tosamelaka po ete tozala bien. Amen. tosalelaka nzambe po ete tozala bien. Amen. tokozala te tosalelaka nzambe toza bawongi-wongi. Kombo na Yesu na monoko mais tu souffres mpo na nini? Job anyokomaki na cause puisque nzambe nde apermetaka mais yo ozosufri mpo na nini? Ozosufri mpo na nini? Bato ya baninga ya Job bazoseka Job mpo na nini? Azangi mpo na nini? Akelemi mpo na nini? Bana bakufi. Tozosala prière bato nyonso bazozela po ete yo zanga baseka yo. Nzambe atraité bango na façon moko ya mabe. Nzambe akonfondre bango. Nzambe akonfondre bango. Tozosala prière moto na Nzambe tumba bango na yo. Nzambe akonfondre bango na yo. Bango nyonso bazelaka yo échoué. Nzambe akonfondre bango. Tosambeli na confusion na yo ekita, confusion na yo yandela, confusion na yo ekita, ya ekotisa confusion, ya ekotisa confusion, ya confusion ekota, au nom de Jésus. Bien-aimé Seigneur, si j'ai l'habitude sous ta tosilis. Les autres ne comprennent bien-aimé esprit à pauvreté, esprit à instabilité, les autres en esprit à limitation. Tout ça mêlé dans combo na Yesu. Au nom puissant de Jésus, n'a autres en esprit à pauvreté. Au nom puissant de Jésus, n'a autres en esprit à instabilité. N'a combo na esprit à limitation. Au nom puissant de Jésus, les autres en abissaka, esprit à pauvreté, il y a besoin de la combo de Jésus. Mongana biso esuki awa matika na biso le sambo sali ya poko le kombo nango resut. Amen. Le sambo ya poko le kombo nango elonga. Amen. Bele mena zo biso 2021 okozala muto okozala mukila te. Amen. 2021 okoresi okoshue te. 2021 okosepela okolela te. Bele mena lingi siko bisika ozali tozozo ki sama biso pa papa pona clôture. Zambe apambola biso nyonso to komina suka. Je pense que communiquer na biso ezali ya samedi tozana intercession. Vraiment Zamba apambola bandeko nyonso bayaki samedi oyo. Intercession ya samedi prière ezobanda 18h juste heure de Iowa. Je pense que na Congo bakozala presque ba 1h du matin ndenge moko na Europe. Intercession ekopela awa tokosambela pona tina ya bakaya batu na batu okozala ozawa tozosambela pona yo tozosambela pona ka batu mosusu. Samedi non dimanche tozana prière de 10h à 11h totia bongo pona tina confinement. Normalement heure na biso ya prière ya dimanche ezaka de 10h juste à 12h30. Zambe apambola bino communiquer mosusu ya mibale ezali à propos ya bato yo basali la kanzambe. Tout côté ya opona la reconnaissance. Ça la reconnaissance. Sale la zambe na objectif. Ya ki nazo sali la ya kopambola ngai.
baoyo bafutaka église bato ya loyer bapartenaire linga ntango ozopesa mbongo wana nzambe mpe asalelaka yo kopesaka mbongo wana na koyimayima te malgré nyonso kozala nango salela nzambe na kondima ezala bandeko basombaka bapapier mouchoir nyonso bapapier hygiénique bato bao basombaka bakisi ya toilette nyonso moto asala kati na église nzambe afutaka ye eloko moko te moto asalelaka moto mosusu na sa mokili awa nzambe apambola bino nyonso mpo na ntina kopusani na poko ya lelo kati na esika oyo tosimbi ofrande na biso bible elobi bayaka liboso na nzambe bokopamba te ozosambela mpo na ntina ofrande na yo nzambe asalela yo ozosangisa ofrande esprit de mort na ofrande ordinaire communiqué mosusu eza bandeko bazwaki engagement ya assurance ya église basilisi te toza na posa ya mbongo wana assurance po ete tofuta assurance ya église d'ici lundi tosilisa nyongo wana sala prière na ofrande na yo toza na posa contribution ya moto nyonso sala prière bazoyela biso panier